Télévision. Bonjour, bonsoir. Ezo dépendre na heure oyo okozwa libaku ya kolanda analyse pro oyo esalamaka panga moko yeyo posa ya poto. J'espère que bozalaka ebele vraiment, bozalaka analyse pro, boza partout na monde. Oyo bino wapi bozelaka analyse pro. Merci à toi maman Angèle Kisata depuis Paris. Merci à beaucoup na mon sponsor privé oyo alandaka tout le temps analyse pro. Et lelo toyeli bino susu na numéro ya sika ya analyse pro, toujours na chaîne ya bino posa ya poto télévision. Aujourd'hui on va parler beaucoup de choses, beaucoup de choses. On va parler de l'artiste Fally Ipupa Dicap la Merveille, oyo wapi azo préparer deux concerts na ye oyo ezali na Lyon na Bordeaux na mboka ya France. On va parler aussi de Ferre Gola Jésus de Nuance, oyo aza na concert na ye ya ekobetama na Suisse kuna na mboka ya Genève, Arena Genève oyo ezalaka na Suisse. On va parler aussi, on va parler de Héritier Watanabe, on va parler des artistes et comédiens oyo bavivaka na Kisasa mais baza na bapoto. On va parler de tous les, donc na biloko nyonso. Donc émission ya lelo eza vraiment 100% polémique. Je vais faire des polémiques po buzoba ekomoleka mpe mwa trop quoi, buzoba ekomoleka mwa trop. Na koexpliquer vraiment bato et pourquoi r mosusu basorti na ngai, r mosusu eswaka mpe bato mosusu, pourquoi ba basorti na ngai oyo nasalaka même na bacommentaire ya bandeko ya bachroniqueur ebele oyo, surtout na nkombo ya Virginie Manganga oyo bino nyonso boyebi. Pourquoi soki aposte eloko na ye, ngai mposa poto nayaka toujours wana mpona kocommenter ya mabe? Donc lelo vraiment nazonika mpena bordure. Lelo vraiment nabaki émission, lelo eza toujours 100% bordure. Nakonika babordure soki okoyina ngai, oyini ngai. Donc jamais midi chez quelqu'un, jamais midi chez quelqu'un. Mutu aza na YouTube na ye, nakozwa tiombo na ngai, nakozwa caméra na ngai, nakotia wana mpe nakoloba. Naza na droit ya koloba nyonso mpo buzoba ekomoleka mingimingi na internet yango kua eya na bato mosusu avandi kaka boye mpo afingi mposa poto. Yoyebi le pourquoi mposa poto atiaki commentaire na photo ya Virginie Manganga? Oyebi le pourquoi? Biloko mosusu yaka bacompte à rendre o mosusu mpe mposa poto alinga asala eloko moko boye, mais yo oye kaka omofinga. Bon, finga na yo quoi, jamais midi chez quelqu'un quoi. Ndeti kaka nalobaki ki toko tokosolola bandeko na biso ba oyo tobengaka bachroniqueur ya artiste Ferre Gola, oyo na nkombo ya Virginie Manganga, Lite ya Kanda, Muzeki Ndingu, Mark Aouz, Ilunga Ilus, oyo basali 4 jours likolo ya avion. Nayebi te avion ekomi na avion ekoma na baarrêt ebele likolo to ndenge nini, to embouteillage ekoma likolo kuna, toyebi te quoi. Tomonaki kaka ke bakomaki lobi na Paris e Virginie Manganga akangi photo mbala moko na Adidas Arena, place wapi Jésus de Nuance abetaki. Mes frères, omoni makambo ndenge ezokendele, eke su bien te, eke su bien te. Donc ekende mpena bien te. Donc bamakambo oyo ekende susu bien te. Virginie Manganga, lite ya kanda, na miniti oyo na kati ya mikili na Muzeki Ndingu, bakoni mafinga oyo bafingelaka Ferre bato. Lelo Ferre Gola amemi bango na poto. Virginie Manganga aza moto ya liboso oyo soki asala émission na ye, nkombo ya Fally Ipupa Dicap la Merveille ezangaka te, mpe alobelaka yango toujours na ndenge ya mabe. Virginie Manganga, lite ya kanda, aza moto ya liboso oyo afingaka Fally Ipupa na ndenge ya mabe. Vraiment, lite ya kanda afingaka Fally na ndenge ya mabe. Muzeki Ndimu koloba te. Sikoyo tokobenga bango bane bakroni mafinga. Ferre amemi bango na poto. Fally Ipupa amemaka Jael Show na mikili. Fally Ipupa amemaka Alexis Wetchi na poto. Fally Ipupa amemaka Aidor Bokwala, amemaka Demer, amemaka Manike de John, amemaka Venjora na mikili. Bagolwa bato afere baradiateur bafinga, balobaki amemi bato mafinga na poto. Nyonso bozolobaka ekangakaka bino. Sikoyo Ferre Gola mpe amemi bato mafinga na poto. Po soki eza bato bafingaka lokola bamuzeki ndingu na bamboka oyo baza te, baza pata Ferre lide ya kanda oyo koloba te, afingaka ya dega. Mais Ferre Gola, Jésus de Niasi amemi na poto. Virginie Manganga abanda kofinga Fally de lundi à dimanche. Ferre Gola asali nini? Amemi na poto. Yango adage moko elobaka, avant olongola poti na liso ya moninga, tala nano na liso na msu mpo kozala na poti. Makambo bando olobela Fally yango kaka ekangaka bino toujours. Bisa omema bato wana bafingaka, amema wana poto, omoni ekangi bino mpe nde boyembaka kikangi yu kikangi yu ekangi bino moko. Po Ferre Gola akamemi bato ya mafinga na mikili. Muzeki Ndingo afingaka, Virgile Manganga afingaka, Lide ya Kanda afingaka, Makauza afingaka. Sikoyo tokoloba nini? Baconcert ya Fally ezalaka molili, baconcert Ferre Gola aki Adidas Arena concert molili. Les gens du Koffi Olomide agangi molili molili, biso tu tomonaki yango nyonso. Boloba boloba na Fally ekomokanga bino, baconcert na ye emonanaka te, nyonso bokoloba ekanga bino. Ekopesanga intégralité ya concert ya Adidas Arena eza te. Toyebisaka bino, Fally alobaka eloko moko boye to baware bayebisaka bino ke mokolo bokoma baprofessionnel bocomprendre. Et maintenant, c'est le temps. Maintenant, l'artiste Ferre Gola akomi professionnel. Oyo lelo producteur na ye, donc vidéo tout ya Adidas Arena oyo ekota na bachaîne YouTube, producteur azobloke bachaîne YouTube boye. Nde sikoyo l'artiste akomi sikoyo, akomi vraiment ke akomi sikoyo professionnel, c'est ça. Fally baconcert emonanaka te, Fally babiloko boye emonanaka te. Emena boke eluka concert ya Ferre Gola, bokomona yango te. C'est payant parce que producteur amonaki bokoma osakala na artiste. Donc bomona place ya kolia bavi na bino to bambongo na bino nde na motu ya artiste ya Ferre Gola. Lelo producteur alobi te, Ferre Gola faut koma professionnel. Lelo l'artiste ya Ferre Gola akomi professionnel ya dégâts. Tokozanga te toujours mpona koloba kikangi yu ekangi bagolwa, ekangi bagolwa. Tobayiki bakikangi oyo okanga bino moko di kikangi ekangi bino. Ah, pardon, soki ozolongola poti na liso ya moninga te, ana lisu na yo moko ya misu mpe eza na poti. Bagola baradiator, bozala mayele kua. Malgré tout, bandeko na biso bamuzeki ndingo bake poto, nzela ya bakendaki mpo bakóma na Paris, bakendaki nzela ya Espagne, bazwaki visa ya Espagne, bakomi na Espagne, babeti beti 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 ti bao base retrouve na kati ya Paris, 4 jours na nzela. Donc bake poto lokola masa na ngai okoyanga noa, baya poto te, barata ndenge akenda. Masa na ngai okoyanga noa ndenge akenda mikili, ndenge bamusicien to bachroniqueur ya Ferre bakei nyonso nanga souci pour ke bacontredire Fally Ipupa. Ok, Fally Ipupa mema bango mbaa moko, bakenda Air France ti Roissy Charles de Gaulle, aéroport international ya Paris. Pa bakita wana na Charles de Gaulle. Toveli muzeki ndingo ayebi Charles de Gaulle te, Virginie Manganga mpe ayebi Charles de Gaulle te, lite ya kanda ayebi Charles de Gaulle te, mpo bango bakitaki nzela Espagne, babeti makolo makolo ti bakomi na Paris kua. Tokoloba kaka toujours na ndenge age kua. Botuna nga mposa poto, tomona bagagi te, bateatre te, okomi na yo journaliste te. Toza partout, tozobeta nasi ya bino deja kala mingi te. Baganga kitoko ezokota kala mingi te, série ya kitoko ezokota na posa poto télévision na nkombo ya Mwana Poto. Donc série ya kitoko ezokota, Mwana Poto. Donc veut dire quoi? Soki tobeti Mwana Poto, ezaka na 5 épisode. Mwana Poto ntongo ezosila, tozongisa mba moko série na biso ya Maître Totalement Rouge. Bao batala yango, tokozongisa Maître Totalement Rouge, ezozonga na ndenge ya gt quoi, na ndenge toujours ya Posa Poto TV. Ya na ngai nasalaka mwa eloko mwa moke mpona kolobela badifférence oyo bato balobelaka. L'artiste Fally Ipupa akobeta na Bordeaux, balobi bawarrior bosomba babillet. Bordeaux, Lyon, bokende kosomba babillet, tolakisa bango ke tozalaka ebele te, mais tozalaka partout. Merci na yo Pazuzu Soule Kauka, Pazuzu Soule Kauka, merci na yo. Merci mama Chantel Bomelon, balobi Wario ya tongo. Merci na Jael Show, Jael Show, balobi alarme ya Fally Ipupa. Jael Show, soki ofingi Fally Ipupa na 12 heures, yebaki na une minute Jael Show azoza wana déjà mpona korépondre yo. Jael Show, alarme ya Fally Ipupa, Jael Show ya yo yango wana ko bambote ebele kwa. Tokoloba kaka ti tokoloba. Merci beaucoup vraiment, merci na bato oyo bazwi libaku ya kolanda mwa analyse ya moke oyo nasali et à propos ya Ferre Gola. Donc bokende kosomba babillet, babillet Lyon, Bordeaux, bokende kosomba babillet parce que Fally Ipupa azotia lisusu fe na kati ya France. Fally Ipupa, fe ezokita toujours na kati ya France. Balobi Fally Ipupa azoningisa toujours France. Mokonzi ya France aza déjà Fally Ipupa. Kende obeta na province, batala yo. O musicien, o musicien, beta na province, batala yo di. Fally Ipupa toujours wana quoi. Merci beaucoup, merci beaucoup. Nakomi na nga na suka. Merci, merci na oyo tozwi libaku ya kolanda mwa analyse ya moke oyo na ngai nasala par rapport ya Ferre Gola. Donc bafanatique to bamélomane, botenir nga vraiment rigueur te. Soki Ferre Gola azolanda Fally, tolobaka Ferre Gola aolanda Fally, tokoloba yango. Lelo oyo Ferre Gola na bande eloko moko beteke Fally alandi ye nanu te. Toye na Stade de Martyr, Stade de Martyr ezala wana. So Fally abeta yango te, mais musicien congolais moko te na génération na bango mpe atikala kobeta yango. Mais donc Fally aye abeti, Héritier Watanabe Gogal moto na temba ye abeti nde Ferre Gola akobeta. Musique ezalaka te na Poto. Fally Ipupa ye azongisi ndula, abeti baarena. Ferre Gola mpe aye ola créé mpe eloko nembe akotika na rythme ya baarena. Tokoloba nini? Fally naza ouvert lekidit, moto aboya yango aza te. Tomoni lelo bafabrikas maestro mpe akoti abeta baconcert ne Casino de Paris na Zénith de Paris. Tomoni lisusu Patrick Beckham. On va parler de Patrick Beckham, l'aide du maître. Patrick Beckham, l'aide du maître, l'artiste du moment. Patrick Beckham, l'aide du maître, oyo bana na concert na ye kuna na kati ya Suisse, Robert, je crois le 1er juin, non, le 30 juin. Patrick Beckham na Suisse, na Suisse. Donc balobi bokende, billetterie eza déjà ouvert ya artiste Patrick Beckham, l'aide du maître. Patrick Beckham, l'aide du maître, oyo azosala fierté ya village, oyo azosepelisa bavillageois mpe pourquoi pas bachance oyo bazalaka bafani na ye quoi. Patrick Beckham, l'aide du maître, boulot kitoko toujours. L'artiste Patrick Beckham, l'aide du maître. Soki bomonaka nzembo oyo natia générique ya chaîne na ngai, eza libanga oyo Patrick Beckham abwaka ngai to nakokende na nakendaka répétition na ye, namata na podium na suka na so. Bomona na générique na bakoma musique, bomonaka ngai Posa Poto namata na podium, Patrick Beckham azolela Posa Poto, artiste na ngai Posa Poto. Merci Posa Poto, merci beaucoup lady maître Patrick Beckham, le chanceux du village. Balobi l'homme, merci maman. Balobi tokosala toujours promotion, tokolobela Patrick Beckham, lady maître. Moto soki osala makambo ya bien, tokosepela na ye. Lady maître Patrick Beckham, balobi bana Suisse, bana Suisse wana. Moni mwa mutu na ngai Isa Aunga, 99 fois boss, papa na gratuite ya Maliaville na kati ya Genève wana, na kati ya Suisse. Isa Aunga, 99 fois boss, malgré tout ozosolola te. Isa Aunga, mutu na ngai, balobi bozazala deya wana. Namonaki bino kwa, namoni da Isa Aunga ozalaki wana déjà avec Patrick Beckham. Balobi koyinda, pourquoi pas Niki Sheta section musique, Niki Sheta section musique elala te di section ndula elala te. Niki Sheta ozalaki mpe présent, osalaki badirect, namonaki oyo na kati ya Genève. Tosoutenir Patrick Beckham, lady maître. Et pourquoi pas topesa mpe susu merci na Ambazi Bourgeois, Ambazi Bourgeois oyo ati kobimisa nzembo na ye kitoko na nkombo merci singele na nkombo ya Lokotro. Donc bokonsome vraiment nzembo ya Ambazi Bourgeois, eza na baplateforme tout ya téléchargement. L'artiste Ambazi Bourgeois oyo abeti musique kitoko, soki son ocomprendre ke oyo auti na ekole a Fally Ipupa, banzembo elengi. Merci beaucoup na artiste Ambazi Bourgeois. Balobi Ambazi Bourgeois na biso moko, Kofi azalaki na posa bakoko koko ye wana. Ambazi Bourgeois asala ya mosala kitoko. Merci à toi l'artiste Ambazi Bourgeois, merci beaucoup, merci beaucoup vraiment l'artiste. Nzembo no eza kitoko, esepelisi bato nyonso kwa. Tokozanga te toujours mpona kokumisa ya yo kwa na ndenge ya bien. Soki osala makambo ya bien, tokolobela yango na analyse pro oyo. Pourquoi pas kopesa mbote na bato oyo nyonso bazosoutenir. Merci à toi, mon sponsor privé, Maman Angèle Kisata depuis Paris. Pourquoi pas à toi, nazangisaka yo te, Tino Rabala de London. Pourquoi pas na yo mpe, Arlène Falanga depuis Londres, na yo mpe yango wana quoi. Merci beaucoup. Nakomi na ngai na suka mpona koloba toujours bayo.